libération de l'archibishop Coutinho Fernando, qui a été victime de son patriotisme, de complots, de vols et du pillage bien organisé. Nous disons non, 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 notre papa doit retrouver la liberté. Oui, c'est vrai. Contre l'archibishop Coutinho Fernando, Azali Mwana Congo, Azali Binonini. Botika ye asale lankolo ye Papa na ye aza kongole Mama na ye kongole Ye mokwaza manyanga Mwana ya architecteur Rezo na ye eza bakongo Ata butu eza molai Suka tongo ekotana Patrimoine national Lelo akomi moninga ya kolo Na silas na kata boloko L'archibishop Coutinho Fernando Patrimoine national L'avant-gardiste L'estime 2006 a zongi kongo De 14 bakangie Babeti beti e fimbo Mwana ma Sofia moni pasi Bakati kati bilamba Babotoli sina mbongo Yoso wana pona ninye Pona kongo yo Motie liberta ya papa na mobulu Bobo sanike azala bana Lelo vula moto bana boloko Biso bana tolembi Mopwemye mote imonene asali ya mingi yomboka Kongo Angomba etombwa mi ba mama batele mi Ye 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 Botika ye Erola sokola ki maboko pona inosocia mona ya pate La niñe, Coutinho a salido y no en lo cote, Botica ye, ma, Botica ye, oh mamá. Peuple congolais, vino con la música, no moca nadiso, voy a cantar a la lié. Así a te amate a la prosperité, y tomo la mango maningui na Congo. Yango ne peple ya sengi Botike la biso Coutinho Fernando Ye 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 Bana bilenge bakolo pe bakoko Moto abendele kufate Tosa la nyoso Batika ye Liberté ya mshimisho Bembo, Olobinini. Aïe, pasta kutuna moni pasi, okati ya boloko, toza bisonyo sobana mboka, tolimbisana, azamo pisto po ayambo. Kutuna mosali ansambi asali bino ninye, veritable memi. Atabo kangi ya kondi manaye Nankomo ya Yesu Yo yo yo
Debout malgré les plaies d'une détention injuste, une requête au gouvernement, l'aide coutume au bifouille. Africa, America, Europa, Asia, vous soutenir Poutine, Azamwana Congo. Bendito.